tondo mingi batata ba mama bilenge pe bana ya kokutana susu na poko ya lelo comme l'habitude sengeli tokutanaka chaque jour tongo poko pe esengeli tobeta kama solo ya mboka na biso chaque jour bana mboka na ye na poko ya lelo pamba te boyebi masolo o ezali kolika na rubaya. Précisément, tous ali na territoire ya Masisi. Na kokota na kati ya Muzindo po na lobela situation sécuritaire. Na Masisi pe na Nord Kivu. Po bande kolanga ba Congolais na yoki lokuta moko ezo circuler na mboka. Concernant Bitumba o ezo leka na Rubaya. Ba vantir oyo ya ba Rwandais na ya ba européen ba impérialiste na ye pa mbate bandi awande na kotel sabino nine leki na Rubaya peni ne zoleka pour le moment a part Rwanda na kotel sabino situation oyo ezali koleka pe lisusu na territoire à Rutshuru. Eh bande ko lelo na ko yandu ko mabe. Eh na ko yandu ko mabe. Ponga na linga ka lokuta te. Masonge na linga ka bot. Voilà ma solo to ko beta lelo ya Rwanda. Po ba M0 balembi te na ko tweeter lokuta. Eh nous arrivons awa, eh nous arrivons boye. Na yeseko ya bandiko. Pona lungula mwa lokuta wana. Et voilà. Yango na senga kabino esengeli bozalaka toujours. Na fidélité liboso ya chaîne na biso ya Congo avec télévision. A part wana bandiko na ngai ba Congolais. Tokolobela pe mukwantombolo mwamai wakaninda oyo azalaki liboso ya la diaspora congolaise na France. Ye bandeko Fatia bimisi ba vecte nyoso ya ba imperialiste. Fatia sanji abimisi nyoso nyoso ndenge plan na bango ezalaki mukwa ntombola bimisi yango na opanza awa nyoso ndo bimisi yango po boyeba bandeko boyeba lokuta yaba ndoki ya Congo pebo yeba capacité ya mukwantombolo mwa mayi wakaninda Congolais de pere de mer e facha bimisi ba vekte tongo solo lango awa pe mukwantombolo alembi te asuka kiwana te ayeba pe lisusu lobi ko publiwe ouvrage na ye livre oyo fachi beta komi concernant la guerre d'agression, la façon dont les impérialistes pensaient à balkaniser notre pays. Eh, Moukantombolo, Nyoso, Atiena Katouma. Tokobeta Masoula. Merci, Bande Konangaï, ba Congolais de Péré de Mer. Je pense que Bolandi, Masolo, Yamoukola Lelo, Yangoana. Mais nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit Mbote bande konangai ba Congolais partout bozali. Na fidélité na bino bozala kana yango na Congo Liberté Télévision. Pe na ndenge oyo botikite ya bino mwana mboka président loba. Congolais de père et de mère. Na ba message na bino, na ba appel na bino, na ba commentaire. Tika lobo kwa tata eba komona bino banso partout bozali. Le boko ya nzamba lola emona bino emona kaka bino teme eba pe ko pambola pe ba misala na bino banso partout bozali misala na bino banso partout bozali eba ko funuka pe nzambe ya lola aeba pe ko batela ba familia na bino a part wana numero ya mwana mboka ezali plus 243 81 219 13 48 numéro Yangoana.
na bosanite ko pesa mbote na le prophète Konde Paulo Dominique papa yali loba na yawe tika nguya ya lola nkembo na yawe ekita na kati na yo na bosani pete ko pesa mbote na mwana mboka Rachel Ditoma tika lobo kwa tata eba pe komo na Yesu koza na bosanite ko pesa mbote na papa Philibert Bosselu oyo azali kolanda present loba 565 na mboka Falansia tika pe lobo kwa tata eba komo na yu emo na pe mama Emily na bosanite mama Therese hein, na Belishika tika pe lobo kwa tata nkembo na yawe pe ezala na kati na yu merci. Tokoti na kati ya masu. Mena bosa ni pete. Kopesa ba dedikasi nanga epa ya bosi feli. Mfumu. Yesiko zali yayolo sako yangu wana. Petika lobo kwa tata. Eheba pe kubuda yo. Hemo na pe familia na yu. Banda mboka de peke de mer. Avake na kota na kati ya masolo ya mkola lelo. Nalingi mpe. Na pesa message na balider ya province ya Kwango. Soki na kuki kotanga bango mwa muke nazali komona papa na biso mboso nkoda mpuanga pe nazali komona papa na biso ya Andre Kimbuta ya Andre Kimbuta yangu pe nazali komona papa na biso papa Teofili Mbemba na bosanite mwana mboka Pasizan Pamba honorable Pasizan Pamba na bosanite Jonathan Wata pe na bosanite Samuel Ntanda na ibike boza ebele papa na biso wamba dia wamba bino banso ezali ya bino mwana na bino present loba congolais de père de mère mwana kwangu. Mais tika natal sebino eloko moko. Awa ezali pamba te toyeba ki pe ko kabola ba province o ezali ki mwa minene. Na de parti soit de trois parti. Meto bo sanate. Biso ba président lo ba ba wasa susu. Depi to botama. Na popo kabaka. Na tikala komo na te ke njela wana esalama. Esalama na nite. Tile lo. Il y a des jours passés na utaki kuna na betaki aller retour mais na telle façon cela ezaleli na lobi non bo ezali malamute mais fona zonga na même njela wana ya bukangalonzo na zonga ki lisusu na njela ya popo kabaka bukangalonzo te na yebaki ko katisa na jupirogue na katisa na ngambu ya mai ya ebale ya kwangu na bimi kimvula na kwei na route numéro 1 oye kei matadi nde omona ki na zongi Kinshasa. Voilà na zo senga na tous les ressortissants ya province ya Kwangu e sengeli vraiment boza la kote pembeni ya muku kwa tombolo mwa mai wakaninda ndenge oye present loba alala kapongite na zalaka toujours pembeni ya chef de l'état pona kotale sakaye ba province nyoso. Et ndenge nini sengeli toyeba kobongisa yango pona ko faire rappeler mukwa ntombolo maimanso malekaka na toutes les provinces yambo kanabiso bino pe esika bozali bolembate pote ngape président loba na zawana pona koyeba ko kengela kape ko solola na bana kwangu na yebaka est-ce que misala ezali ko salama ou bien misala ezali ko salama te. Je pense que message eleki. Mais pour la papa mboso, tu as vu que kolala kolamuka mikolo na yo déjà eza ya ko konté et sengeli bana kwangu osale la bango pe otike la bango eloko moko oyo esengeli batika la pe ko kanisa yo atale lote atalobi message liki pour ceux qui bosali te a biso ba président lo batozo ya seko ya tozo ya mobimba mobondo tozo ya mobimba. Ce qui bino bosalite ah biso to koya ko relever siko ba kombo na bino est-ce que eko demere na ba province wana ou bien ba kombo na bino eko zalate
po babiso boye soki to ye na kutu ki osalaka iloko te na lunguli kombo na yo ale na finiki na che o yangai ya yo to finiki yango eh mu finuka njungu ndenge to salaka mobutu sesese ko kungwendo wazabanga bana mboka ba congolais de père et de mère wana ezalaki kaka ndenge na ebisaka bino flashing eta na koti sikoyo na kati ya masolo ya mokola lelo bande kolangai ba congolais de père et de mère awa na yebisaki bino soki ke le M0 ba bandi ko kosa na ko bouger mwa muke boko yoka ba nzembo e bandi na RFI boko yoka ba nzembo e bandi na TV5 boko yoka ba nzembo na ba media ya ba imperialiste eh boyoki lobi ya pele lo na tongo na ndi chaine moko ba benga ka France oui RFI yangwana RFI yo kandenga bazo commenter. Oh, c'est long. Un militaire de M0 vient de nous signaler qu'ils sont déjà à Rubaya. Et Bandoki, ba sorcier, Bandoki à Congo. Yo kamande konzembo ndeko zoyemba na tongo. Na ti radio, na yoka RFI. Yo kamande bazoyemba nzembo. Un militaire selon notre source. Bah, il y a un militaire de M0, les terroristes. Bah, il y a déjà na Katia Rubaya. Mais reste, ça reste à vérifier. Boya kouzo. Eh, boya kouzo. Diboso, to tike la rabino temps. To tike la rabino espace. Bo kotaka. Ndenge bo lingi. Eh, ya tout roi. Boya bo kota. Boya ka. Boya. Boko sila boko zika voilà bande ko ngai ba congolais na bisi bino ke lokuta eza munene na mboko yo pe na mokilo ya se po na biso ba africain eh lokuta po na biso ba africain ba mone ba eloko moko ya malunga ba lobela ka biso ba africain te nyoso to sala ka ya mabe bola mukaka ba ngonde ba sala bana mboka situation o ezali koleka na Rubaya pour le moment. Mais na koyisa bino ke ya ina kalemi ya ina kila kalemi depuis le bi babundaki titongo etani lelo espace oti na ina poko na bino et les affrontements vraiment et ça la kité mais le bi na tongo na kozonga pona tesa bino pe espace oyo bandangonga o na sali émission ti le bi na tongo na kozonga pe lisusu mais esenge na ibisa bino eloko moko esenge to yeba Rubaya eza na maboko ya banani totala nan po soki ngai président lo ba mutu na lobi yango bokolo bake oh président lo bokosi c'est la totala to lobi bui situation de Rubaya. Rubaya en République démocratique du Congo reste congolais malgré les défis boyoki ya bandeko Rubaya reste congolais, c'est-à-dire ils ont beaucoup de commandos congolais, n'aba waza susu boyoki. Soki tokiti na sete lobi boy. Les forces armées congolaises et les waza susu continuent de contrôler la cité de Rubaya. Est-ce que bandiko est-ce que nakosi? Mais nakosi. Mais ils ont la situation moko le kaki lobi. Lobi ba waza susu di wazalendo na ba komando ba FRDC tangu ba monike affrontement eye ndongo e makasi pokangana sopaki armene nyoso bokende ko zuilanga Rubaya na ba force speciale eye bokende bino nyoso bokende ko pikolela ngai ba siti minye wana nde omoni na mayele ya ba waza susu na ba FRDC ale ba kata ki internet ale Rubaya te zone nyoso wana e koma ki na molili. Donc pour le moment bandoka Congo les impérialistes ba bandeko comprendre te
banani bazali na kati ya rubaya. Est-ce que le terroriste va koti ou bien va koti te? Bongo frappi bazwaki. Ye niveau na bangote ba rwandi wana ba daye. Tikanga na yo na yo yebisa ka ba. Bempe yali se wana. Ke ah bozo pelisa moto. Bozo silisa armé ya ka furu moto ya kagame ezo sila. C'est la totale. Bandeko lisu Nicolas lisu. Lisu Nicolas lisu yaya. Mutako kosa biso ya turo azal susute. Époque wana yaka bilinde ba kosa ka biso. Pon époque wana zalaki soki ba tilo kuta biso ba loba e to koya tera ba parlement de buto teya. Ale ba pikoli bino. Ba ke bomba na babuloko. Ya turo yo. Facha fongola la biso espace. Soki ba tilo kuta alenga na ye. Na ko longa la mwa buso ba ngwe kuta. Total anan. Tozo lobe na kaka situation ya Rubaya. Tolo biboui, Rubaya. Les hostilités ont progressé vers les villages environnants dont Kangara, une partie de Kabasumba, située sur une colline surplombant Kibabi. Au plus ou moins 20 km de Rubaya, Kalonge. Donc, tu es qui m'a dit. Et si les affrontements, et si tu es qui m'a dit, je pense que tu es là. Ce qui n'a pas de cause, Banamboka. Pongalo Kouta, il y a un Rwandais dans l'Ingarangote. Il y a un terroriste de Kafurumoto. Naba alien na bango le traître au bazar na kati ya mboka lo kuta wana na linga kangote yango to bi awa les hostilités donc to zana Rubaya les hostilités ont progressé vers les villages environnants dont Kangara une partie de Kabasumba située sur une colline surplombant Kibabi au plus au moins 20 km de Rubaya. Est-ce que on ma affrontement est suka kilobi 20 km na Rubaya. Banamboka ba wasa susu le wasalendo. Na ba commando ba FRDC. Allez ba piquer mir, ba bloquer. Ba lobi eh boko le kate boya bole ka boko ta bozo masasi. Bozo ya bino manduki. Mais namoni ezana ndeko moko ayibisinga ke président loba tangu oyaka ko yanduka pona makambo etali ese ya mboka na santa kayo motivation moko boya makasi pona nini soki to libere este wana mbala moko ba imperialiste ale tombe balali nzala ale ka frumoto e kagame tombe alali nzala. Eh, Kafuru Moto, de Yueri Kakuta, ou se veni, tombe à la linzala. A le peuple congolais de la komiko liya. Bo mengo na yi. Yango, manaka tango na yaka liboso na bino, na simbi situation. Yozo le kanandor ki. Fona me mango, tina li fobo. Bandeko, mutoko sabino te. Ba komando congolais, les patriotes congolais, les résistants wazalendo. Na ba FRDC. Ba piklé. Ba piklé. Pe armé ya mwa moutou wane. Esili. Esili. Awa bazo koumisa ka bango. Ele M0. Armé ya kafuru moutou esili. Bola na mangungu wana bazo tcha wana te. Armé ya moutou mwa wane esili. So yi armé wane esili ya gite. Mbela sala ki apele pa ya Yueri ou Seveni. Pa noko na ye. Atin dele basoda. Hein? Mais moi et le quoi ne signé. Biso pe ma congolais te lobi boye. Bamboka nyoso oyo bazaba très oyo bazaba les jaloux ya Congo. To retique le bino espace té. Ya tout autre retique espace té. Il s'agit totique la 18 personnes na Congo. Mais to bon ma bino nyo sa to si sa armé na baba armé na bino wana. Bino to tika la 18.
18 ans to kotika la basi ata baza 9 biso basi ata baza he baza ata 17 mibale mibale to kozonga sa to kozonga la famille et kozonga ndenge to zalaki ah to kozonga ba million de to zalaki kolala kola muka me bino de bosi la bo bolungwa na mabele na biso dire total total na musala ya bana mboka ah to ndi mato tika la ka ata 18 ya papa. Mais tu silis les armées y a bamboka y a bandoki total à secours. Na longwa na rubaya na changé sukoyo na yewapi na territoire ya Rutshuru. Pona rubaya kuna oh yaya abome la maya pio kuna ba commando congolais na ba waza waza banamboka allez bakangi masulu mutakole kate. Bakangi masolo mtakolikati. Siko na baluki na mupanzi ya Rutshuru. Esika batia ba bazi na bango. Toyoka siko musala. Bana mboka masala ki. Po ebele bozala ke président lo bati commenti beaucoup. Ti commenti beaucoup. Montrez-nous les épreuves. Ah, vous vous pensez que les épreuves c'est seulement les vidéos? Mais non. Ma tête se dotant en haut, ça m'appelève. Tokedi. Tolobiboui. Rutshuru. Une frappe contre un convoi. Contre un convoi des soldats tout rwandais. Sur l'axe Kaunga Ruindi. Boyoki. Frappe. Frappe en haut contre un convoi. Ya ya ya. Y'a pas tout rwandais. Total à secours. Des jeeps de marque Land Cruiser avec couleur verte et à bord des soldats tout rwandais M0 RDF ont tombé dans une embuscade de l'air tendu au niveau de Busendo en plein parc national de Virunga par les jeunes résistants du patriote Ouazalendo ou Ouazasouchou. Bolandi Masou. Nasset Lobibui. Le bilan est insupportable. Est insupportable côté de l'ennemi. D'autant plus qu'on signale les 18 corps de soldats tout rwandais calcinés complètement. Quatre éléments qui tentaient prendre poudre d'escampette ont été maîtrisés sur place. 6 blessés du côté des gars. Du côté des gars. Oui, 6 blessés. Du côté des gars matériels. Les VDP Ouazalendo ont pris large avec toutes les munitions qui étaient au bord. Qui étaient à bord des deux camions. En destination de l'axe Ruindi. Tolandi Masolo. Banamboka Tolandi. Toloki Masolo. Moussala ya bana mboka ya ba commando na ba wasa chouchou. Eh ba jipi mi balé. Ba jipi mi balé rempli de kafour moto na kati. Ba jipi mi balé marque ya Land Cruiser. Bande ko boye ke ba Land Cruiser za ba jipi moko mingi préféré pa ya ba sango. Eh pa ba sango. Monsieur za ba finika yango, monsieur za ya ba pick-up. Eh voilà, yango na. Mi balé. Yango te le bi awa. Yamote le biawa. Total anan. Tome kanan ko itala nan malamu to yano la yango malamu. Tolo biawa. Une frappe contre le convoi des soldats tout rwandais sur l'axe Kaunga Ruindi. Deux jeeps de marque Land Cruiser avec couleur verte. Et à bord des soldats tout rwandais. M0 RDF ont tombé dans une embuscade leur tendit au niveau de Busendo en plein parc national de Virunga par les jeunes résistants patriotes dit Waza Chouchou. Vous voyez qui est Denjip. Denjip y'a pas qu'à foutre moto. Ezo Poupola, Ezo Kendezo y'a. Et Awana, y'a bisagibino ke. Bana mboka
les wasa sociaux va changer de stratégie hein. Eh, va changer de stratégie. Bango va komi ko bata mana ba pemene na banzela. Oyo ba ndoki ba lekela ka. Ba batami na sa matiti. Soki ba yoki mwa makelele ya mutuka ya ba ndoki ya ba soksie ya ba Rwanda ya ba M0. Allez, chombo. Allez, bobi mali boso kuna. Tango balinga bazonga koto ba bimeli bango. Allez, ta ni oso ba neutraliser. Allez, mutuka ba récupérer. Te le bien pe awa quelque part. Toke esko na bilan. Le bilan est insupportable côté de l'ennemi. Autant plus se consigner les 18 corps des soldats tout rwandais calcinés complètement. Quatre éléments qui tentaient prendre poudre de Sikampete ont été maîtrisés sur place. Six blessés. Du côté des gars matériels, les VDP Ouazasusu ou Ouazalendo ont pris large avec toutes les munitions qui étaient à bord des deux camions en destination de l'axe Ruindi. Voilà qui m'a souffert. Voilà qui m'a n'amboka. Pour abajir, tozo sera le souste. Tozo tumba, tozo panza. Pour ma belle Congo. Pour ma belle, le monde va tiquer la biso. Tozo ka boy, to tiquer le bateau moko boy. Ça ne peut pas se faire. Toko komi, toko sa elangote. Voilà, banamboka, bande kolangai ba congolais. Nako senga partout aux ali mobilisation pacifique. Contre bando kia Congo, le M0, le Rwandais. Et leur chef, Kafuru Moto de Kagame. Bande koto telema partout aux ali. Soki oyoki mutu na pembeni na yo azo critiquer mu kwantombolo loko tata libanga bamba ye ngane muna zotinda yo bamba ye tali banga tango bako kanga yo na la police nationale congolaise samba malamu loba ke hey, libanga na bamba ke libanga po azo sakala na msala fati beto azo sana boku soki ba police wala ba sali sio ba fati hey, benganga presa loba partout aux atana na province solution ko joa akoza chombo musika. Je pense que le message est dit. Mais madame Boka, des pères et des mères. Fati Beton a l'allée pongité. A son travail. Moukouan Tombolo, moi, ma Waganinda. Lobby Namboka Falancia. Tango a Silisaki Masolo. Na Emmanuel. Tango a Tchaki Ebina Katanda Kunaye. Fati a le Bishikoyo. Fona ke neko koutana na diaspora, la diaspora congolaise. Banambuka. Na solona bango siko mbunju na mbunju. Poba iye ba maimazo le kanakati ya Congo. Bandeko la verite bimi hein. Fatia panzi ba verite no sa bimi si yango. Ya ba imperialiste. Ba jiro Fatia zo bombate hein. A zo bombate. Bande komu kwa ntombolo avandi na banamboka. Alobi banamboka elo kwa liboso. Nazo felicite bino. Nandenge oyo bovota kingai massivement. Felicitation. Pe melesi. Nazo se gabi. Yami bale. Boza la bomoko. Bino banso awa na Falancia. Mutako sa bino te. Bon disperse te. Bon kabonate, allez bon salama, liboke moko. Quand on est présent, l'oba l'oba. On a fatigué dans l'oba l'oba. Kebiso baso ba congolais, na moment où tu zali, y'a agression rwandaise. Allez biso baso tous zali, liboke moko. Denge ba koko na biso basala à l'époque de l'indépendance, avant ba jouer l'indépendance. Ba koma ka liboke moko bango banso. Très bien fatigué ton. Le vrai passeur, premier vrai passeur, il y a Congo démocratique. Hey, c'est toi, nous comptons pour nous. Yom Tokobo, yango, va nanda kuna yo. Pongala lingala polémique te. Bande, kolanga ba Congolais de père et de mère.
ebele ba kotuna ngai ba vecteur fatia bimisi eza ba vecteur ngo eza ndenge nini de la totale bandeko mwana mboka mu kwantombolo alabi bomoni buzobe zoleka na est bomoni buzobe zoleka na est kuna plan na bango ezalaki ya ko chasser le peuple congolais na bamboka na bango de faire chasser ba congomani na ba village na bango na ba groupement na bango na ba secteur na nyoso nyoso de omoni bana falancia batuni mukwantombolo pourquoi chasser les congolais na bamboka na bango lelo ba yeko se retrouver na ba place moko oyo bakana ki te ba vuanda yebisa biso mukwantombolo ndenge ozali boso na biso po ebele bazo kosaka biso awa na falancia bazo yoko kosa biso. Très bien, les diaspora congolaises. Nami tout la kito ou tout la kilobina, l'anda kibido. Fata la biban, eh, bon cela. Bon je yano. Pona zali bon cela bino, pona panzani oso. Naim sabino. Pona te yabino malam. Pourquoi ma banda ki kon chasse ba congoman? Na bamboka na bango. Objectif fina bango. Chasser le Congolais et faire remplacer d'autres peuples. Bana mboka batuni fati beto peuple ango bande ko remplacer banani mwana mboka za clé arabi sont des rwandais les tuti tala ki ndoki bandeko tala ki ndoki boko ba imperialiste ba sakana na biso oh vous dialoguez nous allons dialoguer. Dans le même temps, vous nous chassez et faites remplacer d'autres peuples, les Rwandais, les Tutsi. Après, vous nous imposez les dialogues. Banamboka botelema partout aux Alli. Kola la pongite, yomuto landaka évangile, y'a moi namboka présent l'oba chaque jour. Teleme souko aux Alli, moi namboka. To soutenir mou kwantombolo. Fatia Panji abimi sinyoso. Bazo chasse peuple congolais. Bazo zobi longi yamabe, yami lai mi lai. Bazo yako remplacer bamboka wana. Raison pour laquelle vous voyez les Wazasusu ont changé maintenant les camps. Ils ont compris d'accompagner les autorités congolaises et notre armée. Pour na ko chasser ce combattant bango baye ko tchawana bazunga na bamboka na bango voilà ce ko combat na biso yango wana voilà fatibe to zoloba si ko combat to zango yango wana faut to tcha échec na plan ya bandoki wana ya balkanisation. Maintenant nous allons faire tout pour chasser et pour chasser cet ennemi là et je vous assure notre population sera de retour dans leur village. Bagozonga. Yaya, diaspora française va bête ma boko. Nanga mo place na zaripe na bête ki ma boko. Vanda na yo gumela fati beto. Mu kwantombolo. Voilà bana mboka depuis ndoki oyo za ki ba 18 ans. Musa na ngwe za ki seulement de chasser les Congolais et remplacer les Rwandais les Ougandais. Mais c'est la balkanisation. Balkanisation, ça dit déjà, Basalaki Yango et pas Kabili Joseph. Babeta Katina Bango, Batrasa Nyo ceci là, et très bien, allez, les Kamango Salam. Très bien, Fati Beto, Maboko Yaya. Maboko Namu Kantobulu. Na yomut na mwono zoko milanga ba komantere. Na kolo ba fo OCC, na ba komantere na yowane, zangati na wane ya pambala pambala. Elemba. Eza na mwono zoko milanga ke, tu aloba, ozo yako kumisa ko yemba kanzembo, ya tichekeni. Memi tichekeni asali mabe, asali malamu, yo zawana selema, pona ko yako kumisa kaye, ko yako yembe la keba nzembo.
ngai na ebisi yo yonde tika ko komelanga ba message na ya petelemba oyoki soit kanga na yo kolandaka no waza susute kolandaka ngate tango yo kolandanga te 100 personnes bakoya kolanda bakoya ko remplacer sika yo longwe eh so ko ko se da ko désabonner c'est les abonnés na yo. Moi je défends les valeurs. Mouton, c'est ça, moussala qui toko. Tozane le quoi Jésus qui cité. Tozane le quoi Fati Béton. Pone le quoi Jésus qui cité ton monaka. Jésus, c'est ça, la mou. Batou, c'est finika. Baligi, ko lobele angote. Tango akoufi, allez, baye, ko lobele aye. Tile le toko, bako sambila. Mengana lobi, bolamu amou kantombolo. Détermination na ye, volonté na ye. Jamais na koya kolobelango ke ye awe tango azaka na bomo tozo kolobela ye biso ba président loba biso ba disciple tozo lobela ye so lingino to kevana voilà bana mboka ba congolais de père et de mère tala ndenge mu kwantombolo ayoko bimisa biso bombe ya munene yako tozo mono ba réfugié na goma ba réfugié boye ba réfugié partout va déplacer les guerres, pardon. Va déplacer les guerres, va boyer, va congolais, va kimibitumba boyer. Il y a un tombeau là-bas, il y a plus de 300 personnes qui chichent. Fameuse communauté internationale, sans sanction. Nous avons des plans à Bango Bandoki. Il y a un moment où il y a des gens qui sont en France, il y a des gens qui sont en France, il y a des Agem sa ezande yo. Cette agression rwandaise, c'est toi. Les M0, les Rwandais là, les terroristes, c'est toi. Allez, bon, ministre, ça va tout le monde. Fatih est clair. Après ça, vous me montrez maintenant traçabilité. Place pour que nous avons un minéré, bon, mengo. Bonjour, Rango Wap. Namboka Nini. Ngana Yeba. Na tektuar nini boke na kakozo yango. Yebela mwana mbuka, yebela. Matche ye makasi. Ezo senga biso ba sporte kongole. Toza la yako telema. To chamu lunge to pepa ba mouchoir. Po Fati Beto a marke ba biebele. Na poto ba imperialiste. Merci bandeko. Je pense que bolandi masolo. Yamboka. Tango Fati alongwe na ba diaspora congolais ayeba kipe kokende ouvrage hein, voilà le terme ouvrage au chef d'état ayeba ki kokoma chef d'état ayeba kipe ko binisa yango a partir alobi na France na katwana Fati alobi boye ngai na lakisa ki volonté ya ko travailler ensemble Napoli Kagame, pour que la paix est kota. Na bambo kanabiso to développe pe, bambo kanabiso. Mais moutona la kisa ki bolingo, motema malamu, nzo kande azalaki moutumabe. Voilà comme azalaki moutumabe, maintenant, biso photo zo ba stratégie, oyo ekole ka moutema mabe na ye, na kata livre. Et bon lukango, botanga. Naza pena kombo ya ouvrage yango quelque part, Oyo Mukwantombolo ayebaki kokoma. Ouvrage, kombo nango ezali, Congo retrouvé. Voilà. Ouvrage Congo retrouvé. Bo banda déjà koluka yango na ba bibliothèque. Bokomo na yango eza déjà disponible. Ce qui pour le moment nan nous te, mais après une semaine, bokomo nango déjà, bokosomba yango. Nde na kati wana Fati, expliquer ndenge guerre wana injuste, agression injuste. Nyo soye ne zala kachwana. Merci bande kolangaba kongole. Ezala kibongo yabino mwana mboka. Présent loba kongole de pege de mer. Et voilà tokutani le susu natongo yalobi. Merci bye bye.